Memela biso no 100 kilo. Ah, olingi 100 kilo. Mbongo salango lwemba ye bilamba tona nango e sanduku 10. Nazangi mayele ya kosepelisa yo nde nalamuki ava ntongo etana nakoti zamba, nabuki 100 kilo bafleur na maboko ma ngai moko, nabaki mpungu mpungu misato mpo nayebi olingaka banyama. Lwemba ye, zwa mpe tyako oyo nalakisi maloba ya bolingo nalobelaka yo na absence na nga. Ada Ombole, Dieu merci, mbadi ngai tambolaki Kinshasa, Maluku, Masina, koluka nzela nini okoya ye. Namataki mpe nzete lokola jase mpo naluka nzela nini okoya ye. Yebisanga te lelo kolala epa nango, esengo na kozala nango nayebi te. Melina Kenza e, esengo na kozala nango nayebi te. Papi Kake. Ntango kolalelanga na buta lelo, soki moto ekotelemanga ata na butu olobi. Papi Kake. Ah. Papi Kake, nalukiluki na miso bolingo, namoni yo te, nazwa ata kolema e. Kasi eza mambo ya ntango na ngonga, tellement nazalaki kaka na besoin kozala na jet set, yango nakota na ngai. Ezalaki na problème mosusu te, namoni kaka ke bon, faut nazala na ngai na jet set. Okende noka formation na 6 ans, après oye noka jet set. Naye nanga jet, naza nanga na jet set. Namonaki faut na travail mpo naluka yango tellement kala. Te, c'est toujours Dieu merci Mbadinga na kati ya actualité, na kati ya Club wana nayebisa bino, Club oyo eza chaîne ezopesa makambo, Club oyo eza chaîne oyo elongolaka mpe makambo. Soki oza mayele na kati ya Club oyo, comprendre oza wapi, osala nini. Merci à toi, tonton de la nation, l'homme invisible. Si je dis tonton de la nation, je vois directement Pichu Mangaya. Image ya kitoko, makambo ya kitoko, so bosepa, il faut ozwaka na kati ya Club. Merci à toi, Emporio Garçon Selim. Lelo toujours Dieu merci Mbadinga na beti tour na kati ya jet set. Na kati ya jet set wana, orchestre cher ya président Ferre Gola, Jésus de Nuance. Lelo mpena naozala mpena na ye moko leader te, naozala mpe na gouverneur ya jet set te oyo Mark House Tamba. Lelo naozala na oyo nabengami na nkombo ya Ferrari. Ferrari, tokosolane mwa makambo ebele, makambo ebele, makambo ebele. Baleçon di mpe elobamaki mingi, makambo ebele elobamaki, mais na ye nde tokoswa makambo ebele. Pourquoi transfert esalamaki kaka mbala moko? Nameko mpe kozonga mwa nsima moke bongo nakota. Merci à toi, mon vieux Edi Akimbe, Edi Akimbe, et sans oublier maître avocat Yannick Kikiwidi na kati États-Unis d'Amérique wana, moi c'est Clarisse Matombesa Mokondi, toujours États-Unis d'Amérique, sans oublier Aimé Louvik na kati États-Unis wana, Gloria Munyampala, nga entourage nga ezalaka mingi bamarié. Mwa mbangu moke na kati ya France, là je vois papa Guy Jano na kati ya France wana, mwasi na ye mama Patricia Louviki. Merci beaucoup. Esalaka bien nde toloba boye. Nayebisa bino daa naza na autorisation ya réalisateur na nga na travaille na ye, na oboyeka mwa sapa bon naoki epesi invité na nga aza nakuta nasola na ye. Nayebi te osala physique ya journalistique, alinga boma abunda na nani wenge mpe ba 12 yango, nayebi te soki continuation, soki esila. Bomona ye déjà qui je dis bonjour Ferra. Bonjour Dieu merci Mbadinga. Bonne santé? Ouais, santé ça va, par la grâce de Dieu. Soki oyambi avocat, oyeba ye mingi na bato, tokopusana na biso na ye kaka. Nazwa tozonga na plateau na nga, je bokamwa boye na système awewa, po biso na na kinto obenga o jet privé. Bani Christian Louboutin. Olobi? Nga mpe na nanga calme, yo oza na bamoto na yo, nga mpe na nanga lese. Nayebi bino mwa jet privé ezalaka nango ya car, mais nga sikoyo na boye na kaka wewa mpo na rapidité, ezalaka nabengi yo na espace ya 30 minutes na ye. Okokanga mpe na embouteillage, mais wewe kitoko. Merci beaucoup. Wana ezali naka mwa ambiance, c'est toujours Dieu merci nde totio so toza na Ferrari. Ferrari, boni na tuna lisusu, ndenge nini santé en tant que artiste, ça va? Oui, ça va, Dieu merci Mbadinga, na bien, calme. Soki oyambi avocat na otia koloba, oyeba ye mingi na baarticle, barèglement, mambo ebele, mais comme nayambi chanteur, nalinga olela nanu bato bacomprendre ke naza na chanteur, naza na parolier, tokobeta wana na kati ya émission. Opimelanga nyonso kasi bolingo te, opimelanga nyonso kasi bolingo te. Nalinga yo mama, nakraka yo chéri, nalelaka yo elombe. Konyokolo nonga mingi te, Trésor Tedika, basentiment oyo ya ngai ekomi kolamuka. Chéri, chéri, amati na bicyclette. Babwakisi limousine, Shera Matina 207. Abosani Ferrari ya Sheta, Shera Matina wewa. Bilangi na ngai kana wewa, bolukela nga moto, Pichumu dia ndambwe. Azalaka elengi mingi, nakoki bakoleka bombo, nanalinga amemela ngai, abatola ngai yo. Voilà. Merci beaucoup, merci. Je suis avec un artiste complet. Si je le dis un artiste, pour le boyoki des gars yembi, na improvisation aza, na improvisation azali. Avant tokota mpenza mwa lisolo na biso, toyeba nao mwa parcours ya Ferrari, Ferrari mbala moko jet set, Ferrari mbala moko maison, mais toyeba nao mwa parcours na yo otamboli ndenge. Ouais, natamboli parce que la vie c'est pas facile. Toutaka toujours de zéro jusqu'à matin. Palais, na travaillé na ba l'un dizo dans le passé, hein. Na travaillé na ba orchestre na na quartier Belé, après na ye pas Adolphe Dominguez. Adolphe Dominguez tobeti ba album wana ba Intouchable, Intouchable. Natia mpe banzembo kuna. Dommage esala mpena base makasi te, mais ezalaki quand même bien parce que tovoyageaka mpe tolela yango mpe mwa lar e ngonga ekokaki mpe na ye maison mère. Je fais 6 ans là-bas na maison mère et lelo nakokisi une année na quelques mois na kati ya jet set page le padre, voilà. Donc osali no kaka une année demi na jet set ya Ferre Gola, 6 ans na Wenge Musica Maison Mère, combien d'années pas Adolphe? 2 ans. 2 ans pas Adolphe. Nayebi kokoza pe na orchestre pas Adolphe, mais ngala koyeba na nga, mais il y a des gens baotala biso lokola ba Merle Congo na kati ya France, ba Deko Ibanda, ba osepela ozongisa biso nanu na vocal na liboso oyemba na orchestre na yeba lisusu ke ba ba filmer le chèque à Badroumer. Oyebi lisusu. Papa Miguel. Le chèque à Badroumer. Je te salue. Papa Divino. Papa Divino na bureau. Ouais. Vocal oyo oyemba pena na kati ya Wenge tonia tonia bato bayemba. Ah, nayemba nde banzembo kuna. Banzembo ba ah, omemi nga vraiment na ngambo wana. Kasi nayemba banzembo ti. Ça va, ye toyemba ngo nanu. Oyoka album wana te? Nayemba 4 chansons. Na album moko? Ah oui, nayemba Poison d'amour, nayemba touché nini pardon. Touché joué, nayemba nzembo toyembela Kamika Shama. Ntango nayembaka naza na nga spaghetti ma isifima ya moto kaka bebe bongo lianonga ye facilement o ebonga ovandela na bomono lelo okomisi yango koni chéri tala ndenge eyindisi nzungu ya bolingo na biso nasoni ya kolakisa yango Daniels na ta jolie nasoni ya kolakisa yango sipema nzaka malion ntango porta bolingo na ngai nasalisa yango na chani metal ezalaki na bapoison d'amour ozali se motema na ngai seka moke mpona mona ata mwinda. Voilà, eza banzembo kaka nasala kuna, donc ezalaki depasi. Na comprendre que on oza na on dirait te. Kati ezala kaka na papa Victor ye, papa Victor ye mpe ezala kaka na mama Kati. Me bwaka miso tala na nsima bolingo bwakisa ngai. Nandimi nakufa na mabanga lokola Saint-Etienne akufaka. Soso asokolaka na ezelo abwama ekomema ye ngambo mingi na nzoto. Bilamba kalala ata na feti tata mokuti alobi okosala rien. Julie Mambweni pareillement Kamsebe biso pareillement ye. Kokende te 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 okotinga pasi mwa voilà. Je vais otinga na pasi comme si ozalaka aimé na bokese otambolaka. Te ozalaka poli kota benga ko oya te koloba te ozalaka poso ozalaka poli makambo mosusu toyokaka yokaka eza te yo tokoloba oyokaka makambo mosusu totalaka talaka koyokaka toyoka totala place esalama tozalaka vraiment to tozodala na TV mpona na TV oconsidérant bamesana yango ndenge oyoki yango bino. Orchestre nde etambolaka bongo. Etambolaka bongo nde bino bokanisaka na bapale, mais la réalité otala. Ntango okoti wana 6 ans na Wenge Musica Maison Mère, avant nanu nini atiraki yo otika Wenge toniatona o intégrer mama Maison Mère? Ezalaki mambo ya temps. Navandi na tata Adolphe Dominguez Talo Bwangila, papa Nadan, Elena. Senti ndenge okumisa ye. Loïka Stéphane Dominguez. Donc nazalaki wana ti le temps namoni bon na prolonger susu voyage nanga musique na ye maison mère. Maison mère na travaille nga naza chanteur, esengangi nazala mpe pembeni ya le padre na travailler pour na se sentir ke nazokende liboso. Yango wana naza na le padre mpe nafandi. Toya mingi na lepani babai mingi Wenge Musica Maison Mère. Premier son nini oyembaki ya liboso ya le roi de la forêt oyo mpena avandi abi te lui c'est un chanteur? Test na nga, test nasalaka na nzembo ya collègue na ngai Miel de Son. Napesi ye bambote la mila miel. Nasalaka test na nzembo na ye. Nzembo nini? Nzembo nayembaka na techno. Nasalaka test na nzembo na ezalaka fait de détresse. Tokoyoka. Ah. Clet Kabeya nga nabombeli yo bisou e natyango na congélateur te na mwa te na cuisine te, nabangi risque mpuku na courant. Aye ah, oh. Korino bisa mama nzela atindaki nga na komi te, bolingo endi okolinga etambwisi nga, esambwisi nga, love oyo ekomi obomanga otema, bolingo ekomi obetanga kisa mbeti ye sekisa moninga aseka, ah, bondela mwana tika kolela ae Amede Makenzi okotelanga nga Roger Niwa lobelanga verité na bopinzoli enuna ekoma mobange na miso ekozokisanga na matema sengo na ngai nzuluki Roger Ningo sentima mama zongisanga mpe mwana donc voilà, ezalaki dépassé. En tout cas emarquer nga koyoka moto asali test na nzembo ya Miel de Son, mpo biso toyebi ke na Wenge Musica Maison Mère, so moto aye test asalaka mingi, soki azwi wata te, azwa pena mingi boyaka Ferre Gola. Nakosala makambo bato ndenge ezalaka te, nga nasala makambo na nga. Interpréter mpenza Miel, ça va. Nayemba nzembo ya Miel, ezalaka problème te. Eza nzembo na esantaki mpo eza moi ntango okoti orchestre, oluka répertoire d'abord, kota nzembo oyo yango bato bayembayemba yango mpenza te ndeti na batest bongo bino oyemba yango. Nasala test na nzembo atanda Claude Kabeya fulole ekomi kilo na maboko kuruze ezu pepele bolingo esilisi solva mayele orino mama yeyeye papa weekend yango yo bolingo elatisi nga pyjama kazaka ekomi lourd, bolingo ekomi kohésiter, nabenga yo ondima te, ondimeli nani waya ezalaki bongo. Ondimeli nani? Biso mpe tokokotika kondimela na kati ya Wenge Musica Maison. Merci à toi Glody Dema, la champagne d'or komova basanga Debora eka nayebi ke Élysée Lipanda mwasi atai, Élysée Lipanda mwasi atai, naomona bino kaka bandenge moko Odile Manzaka mwasi Nzambe Nzaka de la presse congolaise. Tokotika toujours toi te faire obligé biso ntango oyembi nzembo wana Wenge Musica Maison mais wana, si je trompe pas, oyebi 6 ans 2014 ozali daya na kati ya 2013, nakotaka le 10 octobre 2013. 2013, ok. Na 2013 wana, na époque wana toyebi ke bozala préparer album nini? Ingeta, Flash Ingeta. Ezwi, ezwi. Travail yango na ezwi, ezwi. Na kati ya Flash Ingeta nde ozwaka mpe chance. Oyo nayemba nzembo na bavocal, ouais, natia titre na nga na Combien de vocaux? 4 je crois. Nasala 4 na nzembo ya Grevi Futila, toyembaka na Héritier Boss Live na Boss nini? Boss Live. Oyo po oyeba? Oui, pourquoi? Nayebi yango ndenge ezoloba nanga te wana kati ya pare nayebaka déjà toyembaka. Ya solo mpena Boss Live? Oui, azalaka Boss Live, oboya oboya yango mpango. Boss. Tozalaki na ye, tozalaki na orchestre moko, toyembaka na ye. Soki oketi sikoyo na YouTube, okoti Le Serpent, omona nzembo oyo toyembanga na Héritier. Oyo ebima mpe? Ah, ye abandi vocal, atisi nga na koti, ye moko nkoi asali wana ezalaki le passé na esa vocal. Soki okei na nzembo ya yaka toluka mwana Nero Mbungumbungu honorable esikali na tia vocal Saint Valentin, oyebi à qui la faute, nayemba na chanson. Ah, voilà. Sikoyo biso lo mona club oya totambolaka, tolingaka ntango moto alobi oyo elobi nango Glodi Demake, oyo tolobaka, oyo tokomaka, oyo tosalaka. Ntango olobi koyemba, tolinga te leka kaka boye mo basynthèse ya babiloko oyembayemba na président wata mwa biloko no oyembayemba na so tokoyoka vocal nano, bavocal nano. Vocal nano te, nabandi nano na yango boye, nake apo nake bavocal mpo naleka na kamba moko otika otungisa ngai. Non, eza structure, nawuta na bavocal nde na chambre, nake na chango kaka. Fier, eh? Ah. Ako bamiso babimaka, bamiso babimaka na bavocal apamba, yo nzembo yango efo sala fier. Abima deya na nzembo yango, mona nga nazetrakasaka so na musique ti nasalaka mosala nga bien. 4 nzembo, nzembo moko 4 vocal. Ah. Naloba suite toke. Donc ekenda ndenge nakufa lokola samouraï se na mbeli asebisa, naza na facilité kokanga nzala me ya sentiment te ezalaka na force de nga mwana bato nazobanga ekumbanga ebwakanga ntina océan Pacifique, nakosala te lokola Jésus Christ apelere pas Jésus sanala supa bilei nelembolaki na monoko mama ya kutale. Ah, chéri, biloko tikelaki nga mpa lisango ya sentiment soso dede mamba na bilengi na ngai ya sentiment likako eke nango akoti nango na zamba, amati nango na nzete, nameki kolanda na zelo moke, tala likako aseki ninga mposana kotala komone makala konki ya toche mungu ezalaka toujours ngai kasi amono inutile kotia sucre ozalaka déjà sukali kaile inga nzoto na yo ezalaka cheno soki nazotala nazalaka na difficulté ya koza mpe mpo otiaka bafilm oyo miso na ngai esepelaka kotala mama kolakisanga. Chéri akoboma ngai ye. Badinga akolakisa nga. Chéri akoboma nga. Amede Makenzi akolakisa nga. Chéri akolakisa nga kobina. Ah, ah, Jésus le Padre na nga. Eh, te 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 wana okosi biso, okosi biso. Zongisa kombo ezalaka wana. Ah, Shetani Golo Papa Melina. La chantier ko na biso. Bafani no baotalo baliyebeli yo boye to bozalaka poli. Ah, kasi. Eh, ye mani Nalengama na nga Nzambe kasi nde nzembo. olobaka boye fonga nasenga. Sentiment mutu soki mutu azoyemba kokotisa komba mutu alingi. Ah, bandeko na yo, Ya bana. bandeko na yo ex président na otala yo. Mais c'est ça, naboyi te ezalaki bon mais un mois mpe na moi disque eza concert te eza rep te na ndule mpe nakozwa na nga temps. Ah, dina falanga na nga Nzambe. Hein? Ah, Marka Uze. Ah, okokende makambo tu. Malheureusement Maka ozali ata wengi muzika maison mère te, nayoki ndenge okende wana tokende kaka totema na maison mère te. Te bavocal lisusu oyo awa nakobanga no te. Tomoni kaka bavocal mpo ochange kaka bakombo otanga wana ya nango ndenge na muda eza na mboka na yo. Sima ndule ndenge ezalaka. Soki ozalaka na mwa pardon. Olongola kombo ya président. Tie mwa bakombo. Kombo kuna longoli te na chango moi tiki na chango. Nga na sengi. Te yo osengi te mpo nalingaki na ye avant yo osenga mais yo nde oweli. Okata nga nde Nga na welisisaka bavocal. Ah. Nazokoka te kovivre sans présence na yo. Osali nga nini mpo nakoma amoureux na yo Joel Center yaya. Baninga kuna detede baza kofete nga awa loboko na litama. Wana ezali passe Saint Valentin. Nzala ekangami efungamaka soki Daniel Bujirira akomi pene. Oyo abungi epesamaka soki futila monani. Mwana mama Grevi futila ye wana. Grevi futila ye wana totelema wana komona mbala moko 6 ans osa bobetisaka album moko te, album oyo tolanda ezalaki na kombo nini? Tobetaka nini, tobetaka liboso Fashion Ngeta, toyei kobeta single ya Sans Poto après tout 7 jours de la pe chance ya koyemba na Sans Poto natiaka vocal na nzembo ya Simoki Bukidi yaki single. Toyoka. Ah, oyebi bitumba soki eza na terrain bana mike bazongisaka boma ye te. Merci mboka nya chebi bamasta bazongisi wo Daniel Bujiriri inena okotyango na se tokobeta na mabele ntina ntongo sabebe okotyango na mbe tokobeta kolembe eza babiloko eleka. So obe lo nazele pano na sisi osali nayoka ata ke boyembi bosali publicité eloko moko ke batie oyembi te, donc biloko nyonso oloba awa oyemba na kati, mais soki balingaki yo mingi ya le roi de la forêt alingaki yo mingi ya. Mais aza père na biso, nakotravaille mpa na ye. Azalaka père ou bien aza père? Oh, aza père kaka ti lelo bongo nga naboyi non. Bamisie esala bino ndeni boza kwa bapuku. Artiste ya mboka na biso hein? Les grands formateurs. Ignorer to ignorer te. Les grands formateurs. Eza bongo. Ferrari totelemaka wana te, toleka mbala moko komona yo wana pa Ferra longwe aye mamo epa Ferre Gola. Nini esala olonga mbala moko yo mutu balingaki yo makasi bongo oza oyemba banzembo bavoka baza kopesa opportunité nyonso même na concert bo baza kobimisa yo? Kasi eza mambo ya temps na ngonga tellement nazalaki kaka na besoin kozala na jet set, yango nakota na ngai ezalaki na problème mosusu te, namoni kaka ke bon fo nazala na ngai na jet set. Ene noka formation na 6 ans après oye noka jet set. Naye nanga jet, naza nanga na jet set, namonaki fo na travail mpo naluka yango tellement kala ntango porte efungwamaki mpo na ngai namonaki Olobi nini omonaki? Ntango porte efungwami na koti na Omonaki il faut? Il faut naye nanga jet set. Te, ezongisaka nde ozobaki. Nabaki namonaki il faut naye nanga jet set. Te, olobi il faut travailler donc na maison mais ozo travailler te. Non, nalobaki il faut na travailler nanga na jet set, nalobi te ke travailler comme ça non. So babelanga nini? Nalanda mo basu question na mino mwa trop. Mais nga mpe nazo répondre makambo vérité, c'est ça. Merci beaucoup ya nango très jugement te, tosolola kaka oyo omonaka kaka oyo takino trop. Nga alingaka bokozala na invité na nga tomoni omba moko pa intégrer jet set. Arrivé no na jet set ezali na ndenge nini? Ozali retenu na inde trop ou bien ozali na beau vent? Inde trop. Nakoluka beau vent te. Tina nga nakoluka boulot. Boulot ezala na beau vent résidence ya patron. Mais place to travailler inde trop. Nakoluka boulot wana. Mais mela biso no 100 kilos. Ah, olinga 100 kilos hein? Mbongo salango lwemba ye bilamba tona nango e sanduku zomi nazangi mayele ya kosepelisa yo nde nalamuki ava ntongo etana na koti zamba nabuki 100 kilo ba fleur na maboko ma ngai moko nabaki mpongo mpongo misato mpo nayebie olingaka banyama lwemba ye zwa mpe chako oyo nalakisi maloba ya bolingo nalobelaka yo na absence nanga ada ombole die merci mbadi ngai soki esclavage komi epekisaka te nde na mitima ombwa jampi mpo na vie quadra rega eno ya bambenza karese otindeli nga maloba lobi na ndako ekotala ngai. Batandelaka mokonzi tapi ya rose ya lokumwe. Natandeli yo simisi mpe pantalo na ngai lwemba uta na bala bala ntina ndako na ngai otambolela dinofala ngai mozamba oza vraiment na line ya ba plus beau joyeux vivre Usman Kaluji atobombi elongi lokolo nwa pamba eza na valeur ya parke ya Virunga mbongo na vi na ngai na segonde moko na maboko Kiki Makundi. So omoni eloko nasali oyo na comprend mpena koza artiste. Bafana Cleboa nayokana ye na ye te kino na osengo 100 kilo oyo nasala eza improvisation, mais artiste ayembi yango, c'est comme si topréparaki yango ndenge topréparaka baquestion. Non, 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 non. En tout cas, félicitations. Mais so tosala no jeu moko boye 100% star na bali oyo na oyembi so nde ebele, so ngai na otangaka batitre banzembo, yo okei nanga, ça va? Bon, ozo correspond nzembo oyo nayebi yango bete, mais tanga. Oza na Jet Set mingi, ezalaka Jet Set. Ah, ça va, ça va, ça va. Troisième droit. Répertoire, ah. Troisième droit. Natambolaki Kinshasa, Maluku, Masina, koluka nzela nini okoya ye. Namataki mpe nzete lokola jase mpo naluka nzela nini okoya ye. Yebisanga te lelo kolala epa nango, esengo na kozala nango nayebi te. Melina Kenza e, esengo na kozala nango nayebi te. Papi Kake. Ndenge kolalela na butu lelo, soki moto ekotelemanga ata na butu olobi. Papi Kake. Ah. Papi Kake, nalukiluki na miso bolingo, namoni yo te, nazwa ata kolema e. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Wana tokwei na interprétation ya Ferre Gola. Toyebi ke bando okote so ozwi chance obimisa son moko, yo oza na kati wana. Son, bon, non, tobimisi te, toza na studio, tozolamba baplan. Ozwi la chance otia nzembo, ozala na makila wana awa, no bakangi makila wana. Naza na chanter, toza na studio, tozotravaille. Obomba mpo ya nini? Tozotravaille, eza. Nga azali no na Palme Beach, nabombaka na nga te, nazali no na Palme. Minano ekomi près, tofongolaka libumu tiabimisaka mwana. Nga nazali no na Palme Beach. Non. Nazali no na Palme Beach, nayoki ndenge olobaki. Je te salue ya présence ya Fifia, la femme du président. Bato bazala calme, bokoyoka album, bokoyoka biso, totravaille mpo na bino. So sepelisa biso nana ma oyo deja otie. Bamwana yango wana te obi. Sepelisa biso mwa bakeke voko oyo otie na kati, obi keno ata bayibi deja oyembi no yango. Ah, zala nakosa bino nano eloko moko. Nga so nasepela no mpo olobi okosaka te, oyo oyemba yo biso toretenir, tozela na album. Ndumba te kaka bolingo te kaka soulagement, atiaka ta litabisa bizu te mpo na ngonga aumeli kuna seke mama bokilo apesi okiti ntango akokoma mpiaka akotiela bazoka na kiti, synonyme akobwakisa eza berera nzoto na baoyo bazanga bolingo. Oza na chéri, ozoluka nini? Naleli vraiment. Yesu, soki ozalaki Nzambe te, mbele olapa mokili oyo, okozonga lisusu te. Souffrance eleki, pasi elekeli nga, nakeluka Mariam apesanga conseil, nakuti epo ezolela e, totombe malade même ka motema ezotuna ngai soki yo nde kaches oyo akoluka epo abundela yo bitumba ya bolingo. Topoli ye e, moto bapimeli love ndeti moto babeti likofi, soki evimbisi liso akosaka babeti nzete. Bolingo alelisi muzika, nolemba ndombolo e, ndombolo akomi koyemba zongazonga choisi. Bolingo alelisi prof, atuni baélève: "Qu'est-ce que l'amour?" Mpo chéri ya boye azwili ye mbando ya tanga te, yango avese esali rage misusu, biloko ya chambre froide eza nango mpiodi te. Bolingo achoisi matata erare, nani yango akanga bachance na ngai evi, afungola lizito oyo ekangi bachance na ngai na mise lipapa mabole ebimi meilleur souvenir, mpo modèle esila ekamwisi bamvwama vie na ngai, on dirait souffrance ekobokela nani alinganga ai tosala balove esika mama. Voilà quoi, wana biloko. Tosala balove ya sika. Je profite à dire merci à toi, Reza Kasongoli de champion pelouse naturelle na kati ya Angleterre wana. Tosalaka ndenge ozoloba, Reza Kasongoli de champion pelouse naturelle. Tozala na Ferrari, tokomi okema leme meme na ochete émission na biso. Malheureusement, biso so na club oya bakosala biso te. Omoni banda to bana oyoka bavocal ya bato, nanu vocal ewumela boye te. Donc oyo eza morceau ya nzembo soki otie biso ntango oyebi nanu bazoka na raisonne so eloko moko. Président Ferre Gola alobaka ke okepa babokilo bapesi oyo ebonga baa na besoin osala nini, owumela te. So yo ye bazoka otie wana, omo te oza baparolier. Bapesi oyo ebonga ya mokuse ke balingi. Bon, eza baidée, kozwa idée. Oza parolier otravaille na yo be yo moko. Nga nano nazwi parole te, nano na travaille na mais nakosala yango un jour, mais na minute oyo naza saturé, baplan yali yali. Nga mo na créera te, nazwaka mpe ta kokoma mwa bon, mais ezalaka toujours fo eza na baparole. Okoma banzembo? Oui. Ata apesa mpe bakolene mosusu nzembo ayembi. Non, napesa te parce que nga mo naza chanteur. Pardon, permettre nga na biso égoïste. Égoïsme eza peut-être bien na makambo mosusu. Oyebaka teke mabe mosusu na likambo boye eza bien, eza kokosi motu keba kuna bakokanga bato. Nazongaka mwa moke, si nalekaki wana ntango olobaka boye, namona bato ebele balongaka na Wenge Musica Maison Mère. Après kolonga na bango, TV elukaka bango, bafingaka bango, bamona yo sikoyo nayoka bando okenda Sankara leka nao te, ata Sankara bapi Roger batanga kombono te, ezaka nini? Ezalaka parce que na se comporta bien, na se comportaka bien. Bamoni kaka te garçon wana azalaka jamais problématique, azalaka respect, arespectaka mutu, c'est comme ça. Okotaka mpe boîte? Rarement. Te, tosola eloko, okotaka mpe boîte? C'est rare. Kotango mpe kala oyebike banda no ebandi na koti yango te. Ovanda mpena na quartier na bino, bayebi soki no son na bino mpe yo mo mpena nde ovanda esi bovanda mpena na quartier, bayebi so ah yaya, son na bino mpena bobimisi, obimisa esimbi ya, bayebi so mpe déjà? Pourquoi pas, bayebisa bango. Na bana quartier mpe bandeko na bino? Bato nyonso tout, même na kaka na quartier te, même bacoup d'appel, même moto ya mosika. Totonga, toloba ya solo, esoyebi ke boko bobimisi mpena selo, bato baoloba esimbi te. Bato baloba bon. Bato oyo bandimaka bino wana balobi mpe esimbi. Bandimaka biso te, oyo bandimaka biso baloba bon pana parce que boko esimbi, eza bien, bato baosepela nango. Kosimba yango kanisi basi esimbaka ndenge fo esimba boye, osentir yango na nzoto, esimbi déjà, bato bazobina yango. Qui a vu le père? O répondre wa papa no bapose banini. Oyebi biso vérité, makambo wana nango awa. Oyebi naloba bo. Nayebi nanga kutu te, namoni ndeko na comportement sika ya biloko wana, nayoka ngo nango te. Merci beaucoup. Talo oyoka te, tochange Ferrari, toboza na kati ya studio, bopréparé titre album na bino. Première soin na Black Box. Black Box oyo bobenga international? Ouais, eza Black Box, eza bastyle ebele na kati kasi. Bastyle ebele, po biso toyebi ke bino bokomaka international, so obengi kaka mwa rappeur mwa avanda na Europe, aye boye mwa moko international. Wana eza international, eza international mpe eza bon international, musique internationale, c'est quoi? Konga nayebi wana mpena wana explique wana liboso ya caméra, omoni okobimisa sono lelo ebetama ata na Braza, ata na Cameroun, ekomi da international. So bino kote bomoko omema biso lokola boyeba, lokola toka baconscient na makambo bino bosalaka. Toujours les exceptions de chaque règle, hein? Ezalaka toujours une exception, faut comprendre. Donc eza nde bato balobaka moi mona moto na savoir na ye. Musique eza esika moko boye esangisa bato ebele, ndenge église ezali, un délinquant peut venir prier, akosi songisongi moko aye koprier, bosangani, me mona moto na motema ne bayeli kaka Nzambe te. Nde moko mpe na kati ya musique eza na bato mosusu baa na faux éducation depuis avant akota orchestre moko. Neti nani? Nazoloba na mondo nde makambo ezalaka, baya komema n'importe quoi na musique, surtout baincapable baka bongo. Musique eza ndenge bato bakoma koloba teke world eza ozwa rappeur soki nani osala ne nde ekomi world. Non, eza dimension musique no etamboleli na monde, ndenge écoute nango esali visualité nango na actualité nango, yango wana ekomaka international. Po même Kinsusu Mabiala akosala champ moko ebeti ti na kati ya baÉtats-Unis, keke eza international. So ya bino international na bino siko, po expliquer biso, po babenga international fo eza ndeni? Olobi? Po babenga musique internationale. Fo eza nde nalobi no wana nde Le Padre pas. Bino bosali yango? Parce que partout tokenda kutu barumba deya Le Padre yaka international, po ebetaka partout, atokende États-Unis. Lelo oza artiste musicien, nous avons fait plus de 10 ans. Nzembo te mpe genre ya musique te. Nakosisa question na. Asilisa. Lelo oza artiste musicien, nous avons fait plus de 10 ans tobeta su na Europe te. Lelo baconseil ezongi na Europe, ntango omoni baconseil komi kose réaliser na Europe, sentiment nini oza ya baimpression na yo nini oza nango? Ah, c'est bien, eza mosala biso tosalaka. Soki makambo boye ezalaki bloqué na compte ya musique, eke ekomi ke bato babeta, c'est bien. Faut namona yango kaka, ça va, parce que eza bien mpo na bénéfice na biso mpe ya bapalantique na biso, bamona biso peut-être kala oyo bazwa mwa chance te wana ya komona biso, bamona biso, bamessage na biso toza nango ezala transmis, ezala na actualité, voilà, eza na problème te. Lelo oyo okotala caméra na biso ya Clé Boa. Là, tu peux dire merci à toi, César de la musique congolaise, et na niveau Europe, Fally Ipupa, ndenge azongisi ba concert na niveau Europe. Tu peux dire ça? Sur le bien déjà, c'est bien, bana poto. Non, moi je te demande, tu peux m'aider. Merci beaucoup na bato to ya poto, ndenge bozongisi musique, esali bien. Merci beaucoup. On peut pas ergoter autour de ça. Donc numéro nanga contact eza +243 97 18 19 476. Bandela. 0 pardon, +243 97 18 19 476. Badédicace na bato nyonso baotala yo, bafani na. Ah, ouais, napesi mbote na Dino Falanga, napesi mbote na Americano Tuku, champion de tricot, Debra de Grenoble, chef coutumier. Bamboti na Johnny Chris Mpoiti, Jide Lucila l'enfant gâté de Paris, Merlin Matangi, gendarme français. Napesi mbote lisusu na Alain Bila, Amede Makenzi Poutine, napesi mbote na bato to balingaka nga, Daniel Boudjiri Bandeke mon vieux, kitoko, merci beaucoup. Merci mpo silisa boye okenda biso na Trésor Kandol. Ata ebembe yango ebwaka cimetière te, mpo bolingo esalama mpona bato, ngai bakela ngai mpo na yo. Nini ozoluka koboya nga na nko, mabe nini ozwi ngai? Loba soki okomi na basusu, yango ngai nakomi le passé. Trésor Kandol. Bamarileni bakoma luka obimela ngai, mponga natikali nga moko e. Ata bapesi nga monene na nzoko, toujours ebele nga nakokondo kaka e. Mpo na absence na yo Kandol, susi esimbeli nga fimbo ya nzube, ezoluka kofiokola fiokola fiokola ngai e, ngai innocent. Merci beaucoup. Totika sisa te mpo eseko na biso bobengi akozonga lisusu. Merci na bino tu bozali ta na bino na Dieu merci Mbadinga na 100% star na Cleboa. Na osenga bino kaka bosabone ebele ebele, biso tokosaka te, tozwaka réalité. Merci na opportunité, merci na Herman Ampoyo, merci na Marquis, mauvais Gilet Sampo, Gilet Saku na kati ya Paris wana, Gilet Saku que je te salue, papa Guy Jano Deko Ibanda, bino tu na pe bino bambote ebele. Nayebi ke mikolo Dieu merci Mbadinga aza na bino elongo, ngai na moto okutana kaka mbala nsima. Nayebi ke surprise eza ebele, kala mingi te, tape bino kaka 3 jours, bocomprendre place oyo tokokende na masolo together.